Il faut bapesa Fatshi merci ndenge mpe soki oyibi mosolo ya leta odetourne, il faut bapandre yo. Badetournement nyonso bango basala, bakanisa te ke tata mokonzi abosana. Mutu nyonso ayiba eloko ya mboka, kaka ndenge Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki, jour UDPS akota pouvoir, bokomona titonga ya leta oyo moto ayiba, bakoya kozongisa yango. UDPS viva, UDPS viva. Yango omoni bato wana baza très agité, agitation eza ozopesa leçon oyo. Toza problème ya bateste te, toza problème ya baalimentaire. Bahati, leçon nini oyo okopesa moko ya ntombolo? Bahati Lukwebo, yo mpe eske soki tozolobela makambo ya bakongole, yo mpe okofongola mbanga mpo oloba? UDPS viva, UDPS viva. Mpo baza banationalité ebele, yango omoni na changement ya constitution bato mosusu baza agite makasi. Tala baye na biso mosusu bazoloba te, boni boni ti lelo bozopesa position te. Mais papa Mboso, tomoni parti na ye esannonce déjà makambo tai constitution, mais bamosusu baza na bango bakongole, baza na bango bakongole. Yango bamoni ke tata mokonzi na mpo na mboka na biso, mpo na changement ya constitution, bango bakose retrouve libanda. Constitution il faut echangement combat, parce que ekopermettre mboka na biso totia fondement. Boni boni baprerogative ya chef de l'État oyo ezozonga ya chef de l'État, mais eza yango te. Toza na régime primo ministériel oyo mokonzi ya mboka azo régner mais azo gouverner te. Le chef du gouvernement aza premier ministre, mais ntango nzela ezo nzela etoboki, ntango bazofula na nzela, bazofula tata moko. UDPS viva. Vision eza ya tata mokonzi, yango il faut constitution. Soki mokonzi ya mboka aprêter serment, le lendemain mbala moko banome gouvernement. Eza boye te, tozela makambo oyo te. Il faut baidentifie majorité na kati ya parlement. Biloko wana ezopesa biso retard, eza boye te. Tala gouvernement mpo obima, ezwa biso 6 mois mpo bayimisa gouvernement oyo te. Ngai naza badéputé na ngai, ngai naza badéputé na ngai. Il faut biloko wana esila. Abu abu na constitution ya sika, yeba ke soki oza de père de mère nde oza na droit, soki oza de père de mère te, place eza liba, il faut ozonga mboka na. Eza boye te. UDPS viva, UDPS viva. Yango omonaki na point de presse oyo professeur Jacques Chumba asalaki na makambo etali constitution, alobaki boye ke soki lelo Mukontombola adécider mpona kochanger constitution, akotuna kaka peuple congolais, akotuna yo Bahati te, akotuna yo songolo te, parce que ozo représente na yo eloko. UDPS viva. Mboka oyo eza ya bacongolais. Na commission tata mokonzi akotia, akotia biso bato ya mayele oyo bayebi constitution mpo basala biso constitution moko ya kitoko oyo ekopermettre biso ke makambo etambola malamu. Eza boye te. UDPS viva, UDPS viva. Fatshi be, Fatshi be, combattant d'élite. Tala sabotage Belgique asali lobi na likambo ya échangeur. Toloba bien, toloba te, topanza ou bien topanza te. Yoba ke Belgique na kati ya Anvers na ye omonaki tata mokonzi kosala badémarche ya makasi mpo na kozongisa oyo tozoloba une partie ya mowei Patrice Emery Lumumba ezonga na mboka na biso. Or ligne ya Patrice Emery Lumumba, Belgique abandaki koliela yango mbongo. UDPS viva. Toloba bien, toloba te. Yango na acte esalami ya échangeur eza sabotage, eza kosaboter baeffort, baénergie oyo tata mokonzi asalaki mpona kokende esika wana. Eza bato baza détachement boye, sucette ezali. Boye station eza ba policiers baza wana par-ci par-là, boni boni bakoti ti na kati kopanza mpo na kozwa lulu ya Lumumba. Viva UDPS, viva UDPS, viva Fatshi be. UDPS viva. Président alobi na kata nazonga lobi. Tolobele lobi. Monsieur Kazafar. Le monde est multipolaire. Toza na États-Unis, la Russie, la Chine et la RDC. Maintenant, awa ce concerne makambo ya constitution, totali côté ya Gabon. Gabon, population sur 90, population, papa. Tika. Population va voter pour le changement de la constitution à 91%. 91% communauté internationale ata pays moko te a s'opposer na Gabon. Mais lobi ba adopter système na bango ya constitution. Soki otali oyo bango bakotisaki na kati ya constitution na bango, écarte mpe ba étranger oyo bakoki kopostule mpa na bango te. Mais le président Brice alobi boye, le pays n'aura plus de premier ministre. Na Gabon ba supprimer makambo ya premier ministre. Gabon parce que to toucher na loi wapi? Les impérialistes bamonaka RDC sous forme ya marche pied na bango. Maintenant après balobi pour être élu candidat président de la République, il faut être abonné de père et de mère, y compris l'épouse du concerné. Wana de père et de mère oyo Noël Tshiani abetaki awa na Gabon bayokaki yango avant na Gabon avant élection epa na biso na Gabon baadopte loi Tshiani oyo tozalaki nango awa avant de père et de mère, mais lelo lelo bazwi loi na bango bakotisi na kati ya constitution, basupprime droit ya premier ministre. Le mandat présidentiel passe de 5 à 7 ans. Ba Français, les Américains, ndenge batie awa 5 ans. 5 ans président Félix akosala nini? Parce que premier mandat 5 ans, omoni première année ezalaka nini? Il fallait préparer gouvernement. Année mobimba esali nini? Ekwei. Deuxième dernière année avant que mandat esila, ekozala année ya préparation ya élection. Maintenant président de la République azo diriger pendant 3 ans. Na kati ya 3 ans président akosala nini? Ndenge batiaki na Gabon, batie Niger, batie Benin, Côte d'Ivoire. À ma grande surprise, je vois des gens awa balingaki bacompare ndenge constitution oyo bafrançais batie na Côte d'Ivoire, balingi bacompare. Il fallait parce que bomonaki na Côte d'Ivoire batouche kaka la RDC parce que des étrangers baimpérialistes bazwi constitution toza nango awa, bapesi baivoirien, babéninois baza nango. Soki ennemi azo attaquer na mabele na yo, zwa une portion de terre, pesa ye. Eza na baconstitution par ce sont des impérialistes oyo bacompose baimpose na kati Afrique. Mais lelo conscience ya peuple congolais esali, le président Félix alobi que nous allons réviser la constitution, soit tokochange constitution. Les soi-disant députés oyo baza na Assemblée nationale, soki bazotatone, tokozwa bal tobwaki yango na kati ya population. C'est la population oyo akovote référendum. Tozwi mandat nyonso, Félix ekwei na mai parce que tokosenga président Félix na constitution tokosala premier mandat oyo ezala 25 ans renouvelable fois 25. Première, ah, parce que na kati ya constitution bakabone batie 7 ans, mais biso awa il fallait kende 25 ans. 25 ans mandat passé dans 3 ans. Oyo Félix, Félix asalaki 3 ans, 145 territoires, le président Félix a réalisé en haut dans une année na 4 mois. Covid ezalaki, Ilunga Lukamba, sisi Ilunga Mabundu babanda kobloquer président. Covid akoto, FCC CACH babloquer Félix. Félix aye korespirer ntango adestitue FCC CACH. Dans une année na 4 mois, Félix a réalisé baponts, des écoles, des hôpitaux à 145 territoires. Fachuchwa. Maintenant, mandat oyo toza nango ya union sacrée oyo, ça, ce n'est pas maintenant union sacrée, parce que na kati ya sacré toza na baKamerhe. Yoka nanu kombo moto aza na kati ya union sacrée, Kamerhe. Est ce que moto wana aza saint? Union sacrée, il fallait bato bakokɔta na kati ya union sacrée bazala pure, sans faute. Mais oyo akoti na union sacrée, mwasi ya musicien arécupéré mbongo ya 100 jours, arécupéré. Bon, après, d'ailleurs, il est en collaboration avec Nicolas Lehner, le directeur de renseignement français. Naloba, oyebi ke Kamerhe s'attaché mitan oyo, soki botali, il y a le bras de fer entre M. Kamerhe et le président Félix. Mitan oyo, l'Assemblée nationale, moto oyo Kamerhe azovise, oyebi yango, c'est le président Félix. Bato ya Kamerhe bazofinga biso bato ya UDPS, makambo ya changement ya constitution. Bato ya Mbemba bazoloba te. Bato ya nani, Bahati, Bahati aza hypocrite. D'ailleurs, mama na ye aza rwandaise, mama na ye akufaki na Kigali. Tozo écarte bango. Maintenant, Sam atambolaki na président Félix, Mboso azwaki disposition, mais Kamerhe, Mbemba aza na nsima Félix, Jean-Pierre Mbemba aza na nsima Félix. Mais baoyo batikali, Kamerhe, Bahati, diminu dia. Mamwenda! Bomba, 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 bomba! Tu veux? Tu veux quoi? Parce que oh, tala, Gabon a changé constitution. Ndenge Gabon a changé, population baadopte constitution na bango, basupprime droit ya premier ministre. Silence, ni Top Congo, RFI, France 24, ata mutu moko te atelemeli Gabon. Mais pourquoi monde entier miso na bango eza dirige na kati ya RDC? Pourquoi la Belgique atali ke, ah, boyebi Félix aza mystique? Le président Félix ake epa roi mpona kozwa lino, corps ya nani, Lumumba. Babelge basali nini? Bazwi yango, bapesi Félix poudre ya Lumumba, cendre oyo ya Lumumba, bapesi Félix. Est-ce Félix aza zoba? Azwa kaka lino, bakende kotia yango na échangeur? Président Félix moko antomboli mwana ngiringiri limete, azwi kaka lino na cendre ya nini, ya Lumumba, amemi yango, adepose yango na échangeur. Et d'ailleurs, oyo signe tozwaki na coutume ya Kasai, Lumumba balingaki bakunda ye awa te na échangeur. Bazwi cercueil ya pamba comme symbole, todepose yango na échangeur. Tozwi corps ya Lumumba, esprit ya Lumumba, mpo na se sentir à l'aise que non, je suis congolais. Bamemi corps directement na Sankuru, na Lodja, bakundaki Lumumba epa na bango. Maintenant, la Belgique et les ambassadeurs baplanifie mpo na Komona ke ndenge Felix azwi puissance ya RDC, il faut tokende kodestabiliser to récupérer yango na échangeur. Bake bapanzi vitre ya mausolée, bakoti na kati, bapanzi cercueil, batala na cercueil. Après, batiki cercueil, babimi. Ça, c'est le sabotage. La première personne oyo tokoki kojuge bainterpelle l'Assemblée nationale atake naliaka mbongo na yo, c'est toi Jacquemain Chaban. Pourquoi Jacquemain Chaban? C'est le ministre intérieur, le patron ya sécurité ya ville ya Kinshasa. S'il y a des sabotages, bêtises na échangeur, si l'Assemblée nationale, il fallait ba interpeller Jacquemain Chaban, bajuge ye parce que na mbongo na biso, malgré nalingaka Jacquemain Chaban, s'il y a une erreur, tozo redresser ye conscience ya Jacquemain Chaban. Awa oyo ekoya ici, toza na Triomphal, place ya martyr. Soki otali sabotage, soki bainterpelle Jacquemain Chaban, deuxième personne, c'est le ministre intérieur provincial oyo ya Bumba na Bumba, losi ya Bumba. Un gouverneur, toi tu manges trop. Oui, soso yo moko. Ah. Après comment? Il y a des sabotages. Ah. Oyo babengaka yango sabotage. Ministre intérieur na Bumba, il fallait Jacquemain Chaban aya bengisa bango. Pourquoi bêtise na ville ya Kin? Après ministre intérieur, tous les sous-ciat aux environs, même des colonels ya échangeurs, il fallait pas interpeller bango na gouverneur ya ville ya Kinshasa, Blaise Kilimbalimba. S'il y a une république, soki toza république nation, il fallait pas interpeller Blaise Kilimbalimba, colonel ya échangeur, colonel ya basous-ciat nyonso, des capitaines. Ça, c'est quel sabotage? Ces policiers là sont là mpo na kokanga kaka moto, chef de l'État, président Félix. Premier exemple ya yango oyo, comment na butu, mosala ya la police, c'est quoi? Mosala ya police eza ke abatela bato na biloko na bango. Comment la police, tala lelo awa na échangeur, bazongo sous forme ya histoire ke babukaki vitrine, bakotaki na kati, action eza te. Il fallait même les retocs ANR, je m'en fous, même les retocs de l'ANR, il fallait baconvoquer ye, bakanga ye. C'est quoi ça dans un pays? Lelo nous sommes des Congolais grâce au président Félix. Tala sabotage, échangeur, échangeur akomaki kermesse. Échangeur eza place ka ya risque. Boyebi, échangeur eza place ya risque, eza place oyo bakoki kosécuriser parce que ya baroute eza place ya échangeur directement na oya côté ya échangeur, ya nzela mosusu ezokende ti côté ya Gombe, mosusu na nse ya échangeur jusqu'à na cave ti na aéroport. Comment laisser échangeur, un individu akota na échangeur? C'est comme si la République démocratique du Congo, boyebi comment sécuriser te. Barwandais bayebi faiblesse na biso. C'est pourquoi boyokaka na Bitabe, wenze batumbi, wenze batumbaka wenze. Est ce que bourgmestre bokangisaki ye? Jour mosusu boyoki ke wenze ya Bitabe batumbi yango, otali kaka bourgmestre ya Masine na masoko na ye 150 fouet. Comment, quand on parle de la démocratie, démocratie eza ke bozala lâche na babêtise, makambo mosusu, makambo mosusu bozokosalaka chef de l'État. Et pourtant que moto oyo aza na pouvoir ya makambo nyonso, ce n'est pas le président Félix, premier ministre. Ndenge toza na culture mosusu, eza kaka Félix omoni. Et pourtant que mama Félix, mama Judith, tolinga tofinga ye na suki na ye na lunettes, mais au lieu que bofinga mama Judith, bozofinga kaka Félix. Mais comment silence ekoti na bachaîne, bamédia? Jacquemain Shabani avandi ministre intérieur. Bumba ministre nini ocompose na kati ministre intérieur nini? Est ce que toyebi bakombo ya ministre provincial ya Kinshasa oyo bayebi na gouvernement oyo ya Bumba? Bayebi kaka ye moko aza monene, esili. En dehors ya Bumba, toyebi soki avandi quelque part, alali, esili. En dehors ya Bumba, boyebi kombo ya ministre mosusu? Non, il fallait kozwa disposition, gouvernement bazwa disposition. Esali mpasi, mausolée ya Lumumba, soki mausolée ya Lumumba négligé, bakoti soki lino wana. Ah, Belgique akanisaki ke soki aye akorécupérer lino na pete, amemi yango na poto. Et de deux, soki bazwaki yango, par exemple bazwi lino beach, aéroport, bacontrôle na basi ntina basous-vêtement, parce qu'il fallait kolakisa bango que la rigueur de la loi, parce qu'il fallait pas comprendre que non, RDC tochanger, tolamuka. Kolamuka mpona nini? Yo olayika pongi les individus na kati ya koplanifier. Toyokaki bajeune oyo, bageorge Soros. Soki boyoki George Soros, Mo Ibrahim, Didier Reynders, Louis Michel, Charles Michel, monsieur Bolloré, Alain Cowet, des impérialistes, des multimilliardaires, bato oyo bazosala mpona kokweyisa biso, bake bafinancer balucha. Boyebi bajeune wana, balucha na bafilimbi mpona basala bamanifestation contre la révision ya constitution wana. Moïse, bajeune wana basalaki babêtises na bango na mandat passé na 2023. Bapesi bango mbongo mpona bafinancer bango mpona kocréer trouble, mpona élection ezala te. Mais lelo